Luka mokapo ya 22. Feti ya mampa oyo evimbaka te ekomaki penepene. Babengaka yango feti ya Paki. Bakonzi ya banganga-Nzambe na balakisi ya mibeko balukaki nzela ya koboma Yezu, kasi bazalaki kobanga bato. Bongo Satana akoti na motema ya Yudasi oyo babengaka Iskariote. Ye azalaki moko ya bayekoli 12. Yudasi akei koyokana na bakonzi ya banganga-Nzambe na bakonzi ya bakengeli ya ndako ya Nzambe mpo na ndenge ye akoki kotekela bango Yezu. Basepelaki mingi mpe bayokanaki ete bakopesa ye mbongo. Yudasi andimi mpe abandi koluka nzela ya kotekela bango Yezu na ndenge ete bato mosusu bayeba te. Mokolo ya mampa oyo evimbaka te ekomi. Yango ezalaki mokolo basengeli koboma bana meme mpo na kolia na Paki. Bongo Yezu atindi Piere na Yoane mpe alobi: Bokende kobongisela biso bilei ya Paki mpo tolia yango. Bango batuni ye: Olingi tokende kolamba yango wapi? Ye alobi na bango: Boyoka, ntango bokokota na mboka, bokokutana na moto moko amemi eloko ya mai. Bolanda ye te na ndako oyo ye akokota, mpe boloba na nkolo ya ndako: Motei azali kotuna yo, wapi esika ngai nakolia bilei ya Paki na bayekoli na ngai? Bongo ye akolakisa bino esika moko ya monene na ndako kuna na etazi, mpe na kiti biloko nyonso ezali. Bokobongisa bilei ya Paki kuna. Bongo bakei, bakuti makambo nyonso lokola Yezu alobaki na bango, mpe babongisi bilei ya Paki. Tango ya kolia ekoki, Yezu afandi na mesa na bantoma na ye. Alobi na bango: Nalingaki mingi kolia Paki oyo elongo na bino liboso ya kokufa. Mpo nalobi na bino, nakolia lisusu yango soki moke te, te ntango ntina na yango ekomonana malamu na mboka ya bokonzi ya Nzambe. Bongo akamati kopo, atondi Nzambe mpe alobi: Bokamata vino oyo mpe bokabola yango na kati na bino. Mpo nalobi na bino, banda lelo nakomela lisusu vino te, te ntango bokonzi ya Nzambe ekoya. Na nsima akamati mampa, mpe awa asilisi kotonda Nzambe, akatikati yango, apesi na bayekoli na ye mpe alobi: Oyo ezali nzoto na ngai, napesi yango mpo na bino. Bosala boye mpo na kokanisa ngai. Ndenge moko mpe na nsima kolia, apesi bango mpe kopo ya vino, alobi: Kopo oyo ezali boyokani ya sika na kati ya Nzambe na bato, ya makila na ngai oyo esopani mpo na bino. Kasi botala, moto oyo ateki ngai afandi awa na mesa elongo na ngai. Ya solo, mwana ya moto akokufa lokola Nzambe akanaki, kasi mawa na moto oyo ateki ye. Bongo babandi kotunana mpo na koyeba nani na kati na bango alingi koteka ye. Bayekoli babandi kotia na ntembe mpo na koyeba nani aleki baninga nyonso na kati na bango. Yezu alobi: Bakonzi ya bikolo bazali koyangela bato na bango, mpe bayangeli balingaka ete bato babenga bango bato malamu. Kasi epai na bino ekoki kozala bongo te. Nzokande moto oyo aleki bino nyonso asengeli kozala lokola leki na bino nyonso, mpe moto oyo azali mokonzi na bino asengeli kozala lokola mongamba. Na kati ya bato oyo mibale, nani aleki? Oyo afandi na mesa to oyo azali kosalela ye? Moto aleki azali oyo afandi na mesa. Ezali boye te? Kasi ngai nazali na kati na bino lokola moto oyo azali kosalela bino. Bino nde bato botikaki ngai te na mpasi nyonso namonaki. Lokola Tata apesaki ngai bokonzi, ngai mpe napesi bino yango. Bongo bokolia mpe bokomela na mesa na mboka ya bokonzi na ngai, mpe bokofanda na bakiti ya bakonzi mpo na kokata makambo ya bikolo 12 ya Israele. Simoni, Simoni, yoka! Satana azwi nzela ya komeka bino, kasi nabondeli Nzambe mpo na yo, mpo bondimi na yo esila te. Bongo yo ntango okozonga epai na ngai, lendisa bandeko na yo. Piere alobi na ye: Mokonzi, ngai nandimi kokende na boloko to kokufa esika moko na yo. Yezu azongiseli ye: Piere, nalobi na yo, na butu ya lelo liboso nsoso elela, okowanga na ngai mbala misato ete oyebi ngai te. Na nsima Yezu alobi na bango: Ntango natindaki bino, bozalaki na mbongo te, saki te, basapato mpe te. Bozangaki eloko? Bango bazongisi: Tozangaki eloko te. Bongo ye alobi na bango: Kasi sikoyo, oyo azali na mbongo akamata yango. Ndenge moko mpe mpo na moto azali na saki. Mpe moto oyo azangi mbeli asengeli koteka simisi na ye mpo na kosomba yango. Nalobi na bino, makambo oyo ekomama na mikanda esengeli kosalama mpo na ngai. Batiaki ye na molongo ya bato mabe. Ya solo, makambo oyo bakomaki mpo na ngai elingi kosalama. Bayekoli balobi: Mokonzi, awa tozali na mbeli mibale. Ye azongisi: Esili. Yezu abimi na mboka mpe akei na ngomba ya banzete ya olive lokola amesani kosala. Bayekoli na ye balandi ye. Ntango akomi na esika yango, alobi na bango: Bobondela mpo Satana ameka bino te. Na nsima akei mpe atiki bango mwa mosika, afukami mpe abondeli boye: Tata, soki olingi, longola kopo oyo na pasi epai na ngai. Kosala makambo nyonso te ndenge ngai nalingi, kasi sala bobele lokola yo olingi. Bongo anzelu moko ya likolo abimeli ye mpo na kolendisa ye. Yezu ayoki mawa mingi mpe atii makasi lisusu mpo na kobondela. Motoki na ye ekomi lokola matanga ya makila mpe ezalaki kotanga na mabele. Awa asilisi kobondela, atelemi akei epai ya bayekoli na ye mpe akuti bango balali mpongi mpo na mawa. Ye alobi na bango: Mpo na nini bozali kolala? Botelema mpe bobondela Nzambe mpo Satana ameka bino te. Awa Yesu azalaki kaka koloba, bato ebele baye. Yudasi, moko na kati ya bayekoli 12, moto azalaki kolakisa bango nzela, apusani penepene na Yesu mpo na koyamba ye na ntolo. Kasi Yesu alobi na ye: Yudasi, olingi koyamba mwana ya moto na ntolo mpo na koteka ye? Ntango bayekoli ya Yesu bamonaki makambo oyo elingaki koya, batuni ye: Mokonzi, tobunda na mbeli? Mpe moko na kati na bango akati mosali ya mokonzi ya banganga-nzambe litoi oyo ezalaki na loboko ya mobali. Kasi Yesu alobi: Esili. Asimbi litoi ya moto wana mpe abikisi ye. Na nsima Yesu alobi na bakonzi ya banganga-nzambe, na bakonzi ya bakengeli ya ndako ya Nzambe, na mpe bankolo oyo bayaki mpo na kokanga ye: Bosengeli koya na bambeli mpe banzete lokola ete nakomi moyibi? Mikolo nyonso nazalaki esika moko na bino na ndako ya Nzambe, mpe bomekaki kokanga ngai te. Kasi oyo ezali ntango na bino mpe ya Satana, mokonzi ya molili. Bakangi Yesu, bamemi ye mpe bakotisi ye na ndako ya mokonzi ya banganga-nzambe. Piere azalaki kolanda bango, kasi azalaki mosika. Ntango bapelisi moto na kati ya lopango, Piere aye kofanda na kati ya bato oyo bazalaki koyotela moto. Mosali moko ya mwasi amoni ye afandi penepene na moto, atali ye nie mpe alobi: Moto oyo mpe azalaki na ye. Kasi Piere awangani mpe alobi: Mama, nayebi ye te. Sima ya mwa ntango moke, moto mosusu amoni ye mpe alobi: Yo mpe ozali moko na bango. Kasi Piere azongiseli ye: Te, ngai te. Na nsima ya ngonga moko, moto mosusu ati makasi mpe alobi: Ya solo, moto oyo azalaki na Yesu, mpo ye mpe azali moto ya Galilea. Kasi Piere azongisi: Nayebi te soki eloko nini yo ozali koloba. Awa azalaki kaka koloba, na mbala moko nsoso eleli. Mokonzi abaluki mpe atali Piere nie. Bongo Piere akanisi maloba mokonzi alobaki na ye: Na butu ya lelo, liboso nsoso elela, okowanga na mbala misato ete oyebi ngai te. Piere abimi mpe aleli mingi mpenza. Bato oyo bazalaki kokengela Yezu baseki ye mpe babeti ye, bazipi ye miso mpe batuni ye: Mosakoli ya Nzambe, yebisa biso nani abeti yo? Mpe bafingi ye mingi. Ntongo etani, bankolo ya Bayuda, bakonzi ya banganga-nzambe mpe balakisi ya mibeko basangani. Bamemi Yezu liboso ya likita ya bankolo mpe batuni ye: Lobela biso soki ozali Mesia. Ye azongiseli bango: Soki nalobeli bino, bokondimela ngai te. Mpe soki natuni bino motuna, bokozongisela ngai te. Kasi banda lelo, Mwana ya moto akofanda na loboko ya mobali ya Nzambe oyo aleki na nguya. Bango nyonso balobi, Yo nde Mwana ya Nzambe? Ye azongiseli bango, Bosi bolobi ete ezali ngai. Bongo bango balobi, Tozali lisusu na mposa ya batemwe te. Biso moko toyoki maloba ye alobi.